Tia. Tia zate. Zana ngo. Bundu tia. Eunwe. Matondo mingi kati na biso nyonso oyo tokanisi mokolo lelo oyo tobengi yango mokolo Ziona to mokolo na misatu oyo tata akanisaki ngai na yo moyindo. Bongo matondo lisusu epai ya mama motambusi na kotikela biso eteni oyo ya koyoka lecture ya matia na biso ya mokolo na lelo. Bongo matia na biso ya lelo matia oyo tozwi na mokanda espasi bengi na kombo ya peluka kati na yango mokanda moko to livre moko oyo babengi na kombo ya kimbangu. Livre ya kimbangu oyo tozwi na mokapo 23 tokotanga na premier verset kino na 7e verset. Mama elikambo balabi na biso kukalani yevangi nyankakako ozala na banzambe mosusu te mayangi totangi bongo na kombo ya tata mokeli vangi mpungu wavana mbasi ya tulendo kwa konso kanda lya bantu yandi kusimbanga nsabi za manzweki matulendo bukena kiambu wakati kwa mvangi mpungu ye ka mayangi konso kanda lya bantu livwidi mtoto myandi simbi byandi bakulu ndinga lusansu kinkulu ye kisina gyandi ye kisina gyandi katula mu malongi mantumwa zifibiswanga mubawu mwena nkambukani mayange wakati kwanza ya kimpeve yenza ya kesho mvangi mpungu tulendo wena vantandu mvangi myayolesi mi twadisanga konso kanda dia lunitu lwa bantu yandi kafwidi kimpalapo simbi bya makanda makonso lunitu lwa bantu i sina dia ntemo bafwidi kimpala bobo widi simbi kakizolele kofo mkangu andi watingu na mtumunu za mayange kalu sakumunu mkutuko mukolamanu mtumunu zandi ye sadila lutumu lwa simbi kia kanda ya lunitu lwa nzenza konsu mbasi ya lunitu lwa bantu widi ningu andi ntindu wa nsadulu ye twadisila nkambu andi bonso bobo mu mana munama simbi kia nkuna wa banzenza ikala ye sina kia nkaka vantadisi akanda yako yenge mzulu yenge bantoto mzulu wana ezalaki lecture ya matea na biso oyo tata kolobe biso lelo bongo tozongisa maloba epai mama motambusi akontinue kotambusila biso programme ndenge mayangi yenge muzulu yenge bantoto tokomi na munga oyo tokosepelisaka bakoko na biso mpona kokotisa baye baza libanda po ete bayoka mateya na biso elongo bongo na munga oyo tosengi na moko akota na molimo
mpona kozala na lungwa wanu na bakoko na mokili ya molimo po ete bamimonisa kati na biso na mokolo ya lelo. Bongo totelemi biso nyonso esengo na yo yango nde kosala ete koko na yo aya na bo esika ekolamusa bisimbi basila kotelema kozala biso mokolo ya lelo baya kopesa biso makasi na bango. Bongo eteni oyo totiki yango epai ya mama Kalembe atambusa biso lisengo totelemi biso nyonso. Ngai na yo tofongoli matoi pamba te toyoka nini oyo tata mokeli abongiseli ngai na yo mayaki musulu bantoto ota mulongi azotelema tobeteli bakoko na biso. Yenge Mzulu, Yenge Bantoto, Yenge Bantoto, Yenge Mzulu, Zibundu Ti, Iya, ya solo, lelo ezali ya biso. Ngo tokomi na ngokoyo, oyokaka ndimbola, ya makia na biso, ngo tata aye, kolobela biso. Kota na ndimbola, sengi ya basi kwa mweso ambiga fatima banga ya komulanda etaki au kwa mweso ambiga fatima banga ya komulanda
muzulu Yenge batoto. yenge bantoto Yenge muzulu. tutondele ko bakulu seto ulisiki kusafolo lebe tukitwa eno ko bakole batatu bakuchakena kukatenu eno ko kusafolo na tutondele mona yaka sunu pe ilumeni banzi lika pena bempuila alanda wana kwa kene basista aliboto alanda la bonzi Ominkengi menabo liko wachatana mkengi kumusalikie mpekeli kampuni savo ale kutwa itotongile liko sisa lisulu komu bang eunwe yangalala walembo anuna yangalala Walembo anuna. yangalala walembo anuna yangalala Walembo anuna. Kimbangu yalaka la fumu kimbangu yalaka Ayala. Lobo ya Nzambe matondo mingi bongo awa na mama likambo tata siliko telisa biso alobi na biso ete to zambela banzambe mosusu te mayangi bongo banzambe mosusu te balobi na biso ezali banzambe nini alobi na biso tata mokeli mvangi mpungu wavana mbasi ya tulendo wakonzo kanda lya bantu yandi usimbanga nsabi za manzweki ma tulendo kukena yamvu wakati wa mvangi mpungu yeka mayange barabi tata mokeli tango yekeli mokili akaboli biso na bakontinent akaboli biso na barasi oyo tozali na yango bongo apesi libota na pouvoir na yango mayange yenge muzulu ati bambati ya nkulu to tobengi baange superviseur bambati ya nkulutu oyo bayebi kosimba mabombami mpe bazali kotambusa biso na molimo na nzela ya tata mokeli mayange bongo balobi kati na bango nde basimbi fongola ya kofongola mpe kokanga mayange wana tomoni na biso bayimbi tozali na ntili wamba na loposo jaune bazali na ujwara na loposo rouge bazali na hala mpe na loposo pembe bazali na yawe mayange yenge muzulu yenge bantoto bongo alobi na biso lisusu nini konzukanda lya bantu divwidi ntoto miandi simbi byandi bakulu ndinga lusansu kinkulu ye kisina kyandi katula mu malongi ma ntumwazi filuswa nga mubawu mwena kambakani wakati kuanza ya kimpeve yenza ya kinsuni mayange yenge muzulu alabita kamokeli tango akileki batu na barasi minei apesaki bato na mabele na bango mayange bato na eteni ya mabele na bango lolenge biso bayindo tozali na mabele ya Afrika eza mpona biso bayindo to baafrikain lolenge ya loposo pembe bazali na mabele na bango tobengi Europa lolenge ya loposo jaune bazali na mabele na bango tobengi Asia mpe loposo rouge bazali na mabele na bango babengi Amérique mayange les 4 continents nde kaboli bato na rasi na ba
wana ezalaki mabele bongo kati na mabele oyo tata mokela kaboli kati na bato tozali na baye basimbi sekre nango oyo tobengi bisimbi mayange yenge muzulu eunwe bango nde basimbi secret basimbi pouvoir basimbi richesse nyonso oyo evandi kati na mabele na biso mayange na banzi biso tokanzala richesse ezalaka na diamant or cuivre zoka nde mabele mpe eza richesse mayange mpo na kati ya mabele yango bazosalela biso basani ya mbele bazosalela biso bakaro elita na mabele oyo ya argile mayange nyonso ezouta na mabele nde richesse libundu ti banzete ebotami na mabele nzete mpe eza richesse libundu ti mabanga eza kati na mabele mabanga mpe eza richesse donc seke mabele nde esimbi bozwi ya bato kati na mokili mayange sikawa alobi na biso lisusu nini alobi na biso bongo biso bato oyo akaboli biso na biteni ya mabele tozali na bisimbi na biso babasimbi sekre ya mabombami ya mabele na biso basepelaka te komona bato na likungi mpe koluka kosambela kibokoko mosusu mayange yenge muzulu awa alobi na biso nini mvangi mpungu tulendo wena va ntai mitwadisanga konso kanda lya lunitu lwa bantu yandi kavwidi kimpalako yenge muzulu yenge batoto balobi tata mokeli na nguya ye azali likolo ya bikelamu nyonso mpe ya baye nyonso bazali kotambusa mabota nyonso ya kelamo bongo tata mokeli wana azali mokeli ya bato nyonso azali mokeli ya bayindo azali mokeli ya loposo rouge azali mokeli ya loposo jaune azali mokeli ya loposo pembe etozaka na nzambe bongo nzambe moko wana azalaka moto ya zuwa te o aza na comparaison na motu soki moke bonso tobo nzambe azuwa biso okanzaka nzambe akeli likolo na sende nzambe azuwa te aosala zuwa nano na yo akeli libundu ti yango atalisa bike ye azali moto ya zuwa te me ye azali nzambe ya mabota me toyoka bandani baza na zuwa simbi bya makanda makonso lunitu lwa bantu isina lya ntemu bavwidi kimpala obo widi simbi kakizolele kofo ngangu andi watimbu na mtumunu za mayange yenge muzulu yenge batoto tata mokeli apesi pouvoir akaboli pouvoir na ye na biteni minei po ezotambusa barasi nyonso ya keli bongo baye oyo apesi pouvoir wana tobengi babisimbi baange bango nde bazali bato na zuwa mayange baza na zuwa mpo na nini ndakisa mtinu wamba aza na limite oyo bapesi ye akoki kotambusa erope te akoki kotambusa nzi te to amerike te asuki na afrique sikoyo biso telema aza mpo na biso esengeli biso tozala kati na ye mpe toyeba soki biso tolongwe kozala koyeba ye tozali kolanda mai oyo esengeli ya ye kati na biso te tokomi kolanda oyo ezali ya erope nde sikoyo esika wana ye akomi na zuwa mayange mpe biso sikoyo bato todeborde
toleki limite nde bango babengi banzambe ya zuwa oyo babengi ba 10 secondes mayangi yenge musulu ndenge tomonaka ndakisa tozwa ndakisa ya mokili na biso ndenge tozovivre ebiki mboka na biso toza na président mayangi kati na président toza na premier ministre kati na premier ministre akaboli mpe baministère nyonso na bao bakotambwisa yango omona ministre ya santé ministre ya énergie ministre ya économie ministre ya affaires étrangères ministre ya boyeboye mais bango nyonso rapport na bango epai ya premier ministre mpaka na mokonzi nde babengi président de la république yenge mosolo ndenge mpe ezali mokili ya molimo sika okomona mpe kati na biso bayindo omona toza baprovince biso nde toza bacongolais momo tokaboni toza baluba bazali bangala bazali bakongo bazali bato bandundu bazali yenge musulu tokabwani na bikolo na bikolo me biso nyonso kati na bikolo wana tokabwani tozala na mokonzi babengi président de la république me kati na bikolo tokabwani na baprovince oyo tozwami biso toza mpe na bao bazotambwisa biso tobengi bagouverneur mayange bagouverneur wana bango nde bakotalaka makambo nyonso oyo bazwili mukumba okomona ete gouverneur ya bakongo akoki kotambwisa bandundu te yenge musulu le gouverneur ya Congo central soki na Congo central azotala makambo etali bato ya Congo central gouverneur ya bandundu azotala makambo eza kati na bandundu na province ya bandundu gouverneur ya Kasai azotala makambo eza na Kasai mayange me bango nyonso bazo se référer na président de la yenge musulu yenge bantoto ndenge mpe ezali mokili ya molimo babe mokili ya mosuni ezali photocopie ya mokili ya molimo bongo sikawa biso bato ya bakongo na problème na biso na pasi na biso toyei kofunda yango epai ya gouverneur ya bandundu est-ce que entre gouverneur ya bandundu na ya Congo central boyokani kozala ekozala te yenge musulu sokozala te aparti na nani aparti na biso tokoki kotrahir ye eza lokwa tokoki kotrahir ye libundu ti eunwe ndenge mpe omoni keno baange superviseur bapetit tie ba 10 secondes bazalaka banzambe na zuwa pamba te tomonaka ntango bana Israel bazalaka na bowumbu na Egypte tata mokeli na pasi na kolela na bango ntango elekelaki ye atelemisaki moko ya ange superviseur oyo biso tokanisake ye wana nde mokeli oyo babengi na nkombo ya Yawe mayangi aye komi monise epai ya Moïse alobaki nini alobi ngai Yawe nzambe ya bakoko na yo nzambe ya Balayama nzambe ya Isaac mpe nzambe ya Jacob mayange alobaki ndenge lokola nini yenge musulu po bango bazalaki na bowumbu kati na biso bazalaki 430 ya bowumbu bazalaki 430 ans bongo 30 ans wana ebakisamelaki bango mpona baignoraki bitimbe ya tata mokeli bayange ne 30 bakisamaki bango esali 430 ans mais tellement bazalaki na bowumbu na mabele na
te na bokoko na bango te esikaki babima mpe bazonga na mabele oyo tata apesela bango likabo nde oyo esengelaki mpona kozongisa bango na nzela ezalaki yawe ababi teke ngai yawe nzambe na bino ngai yawe nzambe na mokili alobi ke ngai yawe nzambe ya bakoko na yo mayange mpe atalisi ye référence ya bokoko na ye me biso bayino na kobunga tobengi yawe ye kaka nzambe libundu ti yawe azali nzambe te azali ye seko ange superviseur wazotala loposo mpe awa tata alobi na biso nini alobi kalusaku munu nkutuko mukolamana ntumunu zandi ye sadila lutumu lwa simbi kiakanda lya lunitu lwa nzenza balobi ekoki kozala lipamboli te yenge musulu yenge batoto ekoki kozala lipamboli te na bato bazozanga korekonetre kibokoko na bango bazozanga koyeba kibokoko na bango bazozanga koyeba kibonzambe na bango ke bazwa lipamboli mayange donc biso bayindo biso baafricain toza bato oyo tokoki kozalaka na lipamboli te yenge mosolo lipamboli na biso ekouta na nzela ya bakoko na biso tozanga culture bayini tozanga culture tozanga coutume coutume esalaki bakoko na biso batikelaki biso lelo tokomi kobenga ngo kindoki tokomi kobenga ngo mabe yenge mosolo me yo paster olobi ke coutume eza mabe eza kindoki mais avant yo bala obandaki na mariage nini moponi balongolaka mo te soki coutume eza kindoki eza mabe yo paster okoki kobala obayi na coutumier obandi yango mpona nini yango nde ezofongola oyo tosalaka bamariage civil o religieux ezala bokokisi ya kosepelisa bato nyonso na ndenge bato mibale basa mais oyo ezali motuya oyo ezosimba makambo nyonso oyo mpe koki kokanga bino eza coutume mariage coutumier mayangi nde omonaka ete soki mwasi na mobali babalani bazomona makambo ezokende bien te bamikakatano moko baproblème moko boye bakozonga na famille mais bakozonga na leta te bakozonga na leta soki bake kosala divorce mais mpona kobongisa bakoya na fa mais siko biso bayindu eske toyebaka ntina ya mariage wana libundu ti nyonso wana ntango tozobungisa yango tozosala koyeba yango toyebaka ete banzambe bisimbi na biso basali zuwa nde meme biso pa tala ndenge yo moyindo ozali mais soki otamboli na mokili okomona keno afrike eleki komondela omona kongo tolingi makambo ya kosambela tro mais toza mpe bato oyo tolingi kokangama libundu ti tozose retrouve te tozozala toujours babola toujours baumu toujours bana misala mpona nini po tozoyeba ntina mabele na biso soki boke eske deja omona motu mwindu moko ake na poto akesomba bahectare mabele asombela ntango soki 5000 hectares deja oyoka
So mbisuka suka babotola. Dibunduti. Que oza una mongo no ke na poto bike no ngana so peno ki 2000 hectares ya ngana so sala babana ina ngawa biloko na ngawa e komi ya yo moko Papa e unwe me bango ba ko sala ngo pona ni so tango ba ko sala ngo likantila bango zakani so yo moyindo oyo bango ba ko soma mabele na yo valeur nini yo pesa na mabela mo e unwe libunduti tala bisika oyo tozo ignore tozo bebisa kibokoko na biso tozo bebisa kibonzambe na biso yango tata lobi ye tata mokele azali nzambe na zuwa soki mokele akosala zuwa na nani na ngai na yo na ye me ye mutu akeli yo me bayebaza ya zuwa bazali ndakisa ya baange superviseur ndakisa ya baprofete yenge mzulu nzembo moko toyokaka manke biso bayindo babina biso tozala makasi na kotanga tolingi kotanga mingi me tolinga kokomprendre makambo totangaka te moyindo oza makasi na kotanga omonaka vie claire ne banda bande kotanga na kokoma me makambo otanga nazokoma azoyeba soki moke kokoma na kokoma oyo opela motu yango mwa tokoma badepasse moto otambola nzozo mona moto otambola makambo eleki bando banda kokoma eunwe est-ce ozokoma ozokomprendre nango est-ce que ozoyeba ngo bien tozobungisa valeur na biso tozolongola tozobungisa kibonzambe na biso force na biso biso bayino tozali bato toza na force oyo uta na bonzambe tata mokele akokisela biso bayino na nyonso mondele asepelaka to moyindo azokende na mboka na ye mpona kosalela ye asepelaka po mondele aza makasi ya mosala te mayangi bato batongi amerika eza biso mpe bato basalaka mosala makasi koleka eza biso bayindo me makasi na biso tozoyeba yango te tozoyeba valeur na yango te tala lelo ndenge tozali musicien moko ayemba apona biso tata pambolaka ye miniverkisi ya mongala abinzambe nakomitunaka loposo moyindo euta nde wapi yo bakoko nyonso bango komindele yesu mwana nzambe ye komundele baprofeti ya mindele biso tondimaka ya bato mindo bango bandimaka te injustice ya boye euta nde wapi yo mayange parce que yo se plana ko ila nze mwana o se plana ko ila nze mwana yo nze munona na te fazala bakiye chapi baki ezo na bandi bakiye nzembo foto landaka nde yango wana ezongisa biso na kimomoto totuna pena mayele oyo ya kotuna mituna na nzembo oyo azwaki eutaki atuni yango mpona nini po ayemba ngo po atuna mituna wana seka amonaki baevenema oyo amonaki esalike ayemba nzembo wana yenge mzulu yo nyokaka nzembo nyonso yango ndenge nini sikoyo totala nano banda nzembo nebima ntango nzembo nebimaka bala mo papa wana misiki nekoekweya
Yenge Mzulu. Le musique n'est pas quoi donc il m'a la moko. Basomba baseni na yona nyonso batumba yango. Baye ko sobele ndako to mona la VVCT wa. Place à studio. On a ni po nzembo na eyokama na mafia moyindo. Soki moke. Kono papa Wemba ayembe biso nzembo abike. Longembo chope suri azali ndeko ya nyamate. Negope ya nyamate bango nyonso boya ye. Tala tina tozonga nde sima iye. Otokoma kolanda nzela mibale à la fois. Africa, Patrice Meyulu Mumba, depuis un mois, Longembo, voilà, comme on a Longembo. Mais puis, surtout, ça va Longembo. Cool. Ancien. Pour ton landant, c'est la mi balé à la fois. Yokaka chrétien, yokaka musulman, yokaka pou. Parce que frère, c'est la nous avoir. Pour ce qu'on y a pas chrétien, parce que Bangoune, on s'en va yebi. Ma musulman, on s'en va tout va bunga. Oyo tuli bango sikonde ili bosolo la Buddha. Kutu wana kutu. Bango bena bata mystique oleka. Soka yebo sikoyo biso na église noire. Bando ki batuna kuti. Yenge Muzulu. Yenge Bantoto. Donc bien bolam ezaka na Christianisme selon bango. Mais yo moyindo na ba vérité nyonso zomona. Na ba réalité nyonso zomona mokili. Osepeli kaka nzela wa? Wana. Tango yo sepeli kaka nzela na yebaka ozomikanga. Pasi siri pa? Pasi. Bon tozo mwate ka nito zala ki ezali tu bien par rapport nito zoke. Yenge Muzulu. Yenge Bantoto. Tozo mona tini to komi. Kole ya pasi, kozo ya pasi, misala ya pasi, makamonoso ya pasi. Soki na ba moro ki omona. Ba jeune ba leki ba koko lebele. Eunwe. Ba jeune ba zo kufa avant l'âge. Bona nini? Botozo la nzela ba ezali ya biso soki boke. Skonzelo tozo la ya biso teta utomoni pasi leki etini biso to kota na ba magie. Zoka ne magie ezali ki bokoko ya ba mine. Siko yo moyino to kota na nzela ya magie. Yebaka esengeli opesa sacrifice. Obandi mayo na magie wa? Wana. Sacrifice opesa ni yamaki. Yamakila. Minga. Omoni place zo me biso pasi. Menzoka le biso to sana bokoko to sana boutique to sana magie ya koleka. Mais tu lui conseilles on te moni o mabe. Mais tu préféré to komisa bana bizengi, to préféré to sopa makila, to teka mabota. To teka ba parti ya nzoto. On a nini poto zo mbo. Mbongo to zo na magie ya ba mindele oyo bango mo ba lawu kaka na yango soki moke. Mais yo mo ndo lawu kaka na mo kwani. Mo kote finzi la to kote zela ba petit. C'est le seul songo. Bibunuti. Ah moyinde. Wana po mona nani moko ndiye muka utine kuna ina mo musibani moko boy. Ayi apesi yo po bandi ko bula. Lobe comité aloke kuna pour une magie. Obike kuna beta ba voyage be. Ozo sai la même. O sai la nova india. Eunwe. O prefroge ko za singa. On a la chauffeur il y a kafu. Mais si on se retrouve les locaux, mais on est là-dedans. Pour tout ça, tout zoom, tout le monde est maillé. Pour tout ça, Longembo. Des bons outils. C'est ma camotte, on a bien. Longembo ya moto zotambola ndenge wana. Mais nzoka ni bakoko na biso. Lelo awa. Et comment pour ça les loko mo be fotanga na classe. Yenge Muzulu. Yenge Bantoto. Okoma réparateur fotanga classe. Okoma mécanicien fotanga classe.
mais bakoko na biso basalaka boîte batanga classe soki moke basali boîte forme wana basilaki yango ndenge nini batrasaki yango na nini basali boîte bato bamateki okela mai ekati bato ngambo loki po yeba yango mayele ya moto ezali ya kobotama yenge mosolo omoi oyo tozwaka na klase ezalaka sagesse ya boyebi tozwaka mayele te boyebi te ya koyeba ke 1 plus 1 est égal à 1 est égal à 2 pardon 1 comme un mariage mayangi 1 plus 1 est égal à 2 on a recommandé pour ça la boy d'ailleurs besoin l'action kaka sagesse mo ya koyeba ke non tia besoin ça okende ezali stratégie ya ndele pa ina yo moyi bonioso yo ko sala yo moyindo ezotambusa mwana ye bakela tout tanga kawana mais nous tout tanga on ezo makambo ya bango tout hier tout que na classe pour ni pour monter ba français dans mon moi ça ba français qui est trop intelligent mayele yakoba yango to kaba bamboko na biso pona qui est très intelligent bimunuti nasala bamabe makambo ya siri klasi yango te kotambusa mboka moi je suis intellectuel wa moi je suis docteur oza docteur la suki wana yenge muzulu yenge bantoto toyembaka yango afelika ekotambusa mpa moto akotanga classe na Amérique te to na Europe te mais Afrika po ete ekonga ezonga na esika oyo ezalaki ezosenga moto oyo abotami na mayele ya moli yo kanti mpona kobongisa mboka eza kotanga tanga ozala secrétaire yenge mosulu moni bato batanga mpo baza na mayele ya kokoma baza basekrétaire me bato ya kotambusa bazali bato baza na mayele ya molimo baza na miso mine me mabele tegala couture mabele tegala bokoko me mungi kotambusa mabele tegala yeba bokoko koyeba mo ndenge nini me fo ozala na mayele ya molimo yenge muzulu so oza mayele ya molimo to koyeba kotambusa mabele soki moke osololi bongo monaka teke no ndenge ezalaka kaka o bazotia okura na zongo bate na zongo kuna mokonzi mboka aza nani o papa moko boye nunana ye apanaka mwa ngaro moko boye bayeba kosi yenge muzulu yenge batoto osi babike no yo nde oza mokolo mabele yo fo pesa biso nzela bwani po tosala moye po toyi kosi tosala awa bongo esenge nini omona o nokosoko bansambo kosoko banani kosoko nini ali basalisi fete na fete wana suka filme bapesi karton makayabo na chasa sukali na bavere ya kafe esuki bongo mpona ye mayange oyo etikali baminde ntango bawandi kosala mosala na bango ntango yoka elandela bango ekomi niongo wana ezala na mba libundu ti omoi nde bazosila biso mabele omoi nde bazozwa biloko eza kati mabele na biso mpo na nini biso selo biso tomoni ke kotambusa mokili kotambusa bato ezali mayele ya kotanga na klase nzoka nde yango nde ezoteka
Oh, monsieur Edouard, bon, comme tu es le chef de cette heure, hein, signé au comité, comme signé sur ma caméra. Il y a une mallette parce que ce plat de comité, l'inette tu as. Mouta maillé les Orandais, maillé le Yabuso, au Tekimbo. Mais le roi va dire qui est. Ce que vous dites quelque part est Kaouki. Après, on a une cause de Sama Yoan. Amoni, les imams vont s'ajouter. Avec Nina Costa pour Mbisi Basso. Il y a une comme Belenda Kota Moussambo. Est-ce que Bisso va y nous donner ma Cambouan? Alors, Babango a Yesu. Les bons outils. Même les gens qui sont dans la Bokoko. On est malade. Zone zeto to wisa zeto sala ko sala mala de sili to benga mo to biwana bana ezana ngaka ba biloko mwa ba nzanza ba koko moko boye ezama mo Holanda te mayangi ngeta mais to zomo na lelo yo médecine wana ngunde ko makasi ya mokili o ba bazo uta ngamu na ngamu bazo kene na end bazo ke ko traitement ya boko. Oh, ils ont critiqué. Mais pour nous, c'est pas qu'on fait, c'est le bon bébé. Mais pas il y a un mot pour ça, vous ne m'avez monté. Oh, mais ça, c'est les sorcelleries. Il y a un bikindo. Sur la montée, à quel son manger sur l'exabat. L'ando qui est différent, c'est ça. Il y a un seul Namu taki ko magie azotangisa makila bato akomisa mwana kizengi mwana komota na soyi nzoni mwana wana yende bozuna ye siko nando kina ye différence ça va libundu ti mais tel mes amis ndel to bengango ezango magie blanc eza bien na Hollande. Mais où il y a plus de monde qui est Kibondo? Le Kesa m'a vu. Moïse ne sont pas. Moïse ne sont pas. Ceux qui sont là, les autres comprennent qui vont qu'on a vu ça. Tu comprends qui vont s'emmener à Bisso. Tu comprends tous athées. Au comment nous sommes dans l'église, prière na bango. On a semblé na passion à Zanango. Na souffrance à Zanango, mais pas une heure. Na télémélie, il m'a coûté. Na télémélie, on te télémélie, on yonana. On télémélie, on lemba. Bando bando on télémélie, combien c'est changé par là? Afrique qui passe, n'a pas? Combien de messages de martyrs? Tu comptes pour nous, tu conseilles la chimie à Est. Le compte à quand? Mais c'est le sang de l'océan, c'est zéro. Vous avez la campagne, vous avez un stade de Kuna. Les combats avec Pharaon, ils ont le Pharaon. Combat avec Pharaon. Moïse Zo. Awa kata la bina biso nini. Alobi Ikuma Luvizavo Maman Madame Kwa Kimangu wafiluswa mpasi za limu na boloko ya lufua mfulukulu ani ye minu kitukidi muyandi
Bisonganga lundulu kia mansweki. Mayange. Yenge musolo. Keluka la bila biso nini? La bila biso to yeba kaete. Fumukimbangu ndati na mipona yona ngai. Fumukimbangu ndati ni prophète. Azali motinda no tata tindi. Kwa longolo na boumbu oyo zalaki. Amona ki passe na boloko. Akota kasa ki 30 ya boloko. Na tina yo moyindo. Bongo passe na ye ne boyebi na biso. Mayange. De passe ya Fumukimbangu ne pesi biso boye. Na nzela na ye ne tomonike. Eruka. Yo moyindo bana bosambela bo. So moni bino misatu mine bosangani. Bozo baka kombo ya mvangi Mfumutuleni. Baye bazui moko na bino bazui nono. Pona nano babenga ngoni. Intimidation. Bazo ali toyi mamoko kwa. Premier soin. Yeye muzulu. Yenge batoto. Nana kotika na? Nani. Somo pesi obike. Batate wa Mfumutuleni. Na munoko na ngana te fo. Bobi manusuté. Ale biso to komikaka. Yawe nanga yoyo, yawe nanga yoyo mayange. Yawe nanga yoyo pona boba. Ndene na batu biso to tuwa bio. Mebina bozulu bakono o Yesu yete. Mekimbango assemblée ki Yesu, kimbango assemblée ki Yesu. Te tamba kangiye. Tamba so bazo matena na train na kati ya na manzangungu. Ezaki na mama moko alobi Fumukimbangu awa yo kei biso totikali ba ofele otikeli biso nini Fumukimbangu abimisi mutune na fenêtre alobi mvangi Mfumutuleni kakusako muna abi tata moke na nguya tika pambola yo na mutuna oyo tuni me ngai na kei natikeli bino Bible natikeli bino eza mpona nini po botanga yango bokomprendre ma eza na ka soki bokomprendre yango bien bokoyeba komisionsa na nzela na bili mais soki bokomprendre yango bien te bokontinue na bowu oyoki yango bien atikelaki biso Bible référence Bible atiki Bible otanga yango sosola makambo eza na ka mais yo soki banda kotanga yango so sosola oyeba makambo eza na kati bakoma koexplike okanisa bango bakoma miyisi yo mona kati ya bike ngai na ye mpona bapate babungi nzala na Israel yo bungaki na Israel ese te otanga liloba no okompanaka ngo okompanaka liloba wana mwasi ya mosamalite ayeba abi Yesu bikisa ngai mwana kaza na pasi alabi bileya bana bato bapesaka bambwa te mais tikaka bondima na yo ebikisa asimbi ye te soki bileya bana bato bapesaka bambwa te elakisi nini yo ntango mokompanaka nini banani bambwa bazali bana libundu ti babi na yo obotama epai adana Eve oui tobotama kwa mwasi na mobali eza bongo yo kazaka adana Eve eza na eza nini bakombola bango adana Eve lakisi mwasi na mobali boyo obotama kwa mwasi na mwasi bayebisa kaka obotama kwa mwasi na mobali omoni sikoyo tobungaka ba vrai kombo na mozali Melek na Sedek nde bakombo ya bakoko ya libota le poso pe mais adana Eve lakisi mwasi na moba mais yo nous allons nous babaka obota pa adana Eve za normal obota pa mwasi na moba mais na koko na yo nzala mfano na keke lufu libundu ti ah moyindo zonga na nzela moyindo zonga na nzela tambolaki bakoko na yo
nde tokozala lipamboli soki tokoyebaka bokoko na biso te soki tokoyebaka mfumuki mbangu te tokoyebaka bantomo batina mpo na biso te bakufa mpo na biso bandeko toza ekokama toza ekoka toza na boloko lobi nazoleka nazokende naokende selemba nazoleka na victoire wana ndenge bamituka ekoma kodefie mpo so commune eleki commune ya kalamu wana ndenge ekotaka mpe bibile bima liboso kuna eglise wana katolike namoni papa moko aye wana na porte ya lupango ya eglise me lupango yenge mosulu nataka ayembala moko yenge musulu Yenge watoto. Sala bio lususu ni Ninyi. babi na biso kosambela nzambe bikeko ezalima omo ye sikoyo liboso asambelaki nzambe ni liboso ya ni ya nini ekeko mpe kaka me nyonso tozokomprendre yango te me bible ezoloba na biso olobi kosambela nzambe bikeko te me tozomona kuna bate bikeko moto mpo ya liboso ya ekeko afukami azotanga chapelet na elongi oyo ayebi te metelemi eza nango ya kimondele tomoni yango malamu mutu akoleka na nzela seka azali soki moke me yo telemaka liboso na bafoto fongimba bona banda kosenga wana babe tuka eglise o vraiment bozosambela badese akomi te tebonu ti tenteka kwa na bango melongo oyo oyebi te nde mutu banda na botamano namona na tv te mutu abiki antuka namoni baevenema nalali na butu naloti yesu abimelinga aye kopesanga profesi mokumba na namona yango soki moke azalaka na elongi nini balobaka pembe elongi emonana te na namona moto aloti yesu te na namona moto aloti mama maria te siko bato toyebi te tosambela bango ndenge nini mwa bososoli moke te yango ekoti kwa bato tokomona bandaka bato misusu bamolongola bafoto ya mesenani kutu Robert Power oyo atuna filme ya yesu nde bakomba babilongo tomonaka wana oyo moto mosusu chauffeur azwi atelena azwi invoke Robert po azo invoke vivant parce que selo biso temo bazwi étoile moko batie likolo bazwi papillon tokulango pigeon papillon yenge musulu eza ngoli pekapeka batie likolo wana tobike oyo mpenza nde o yesu mayange omona mpe na ndako tozwi foto ya monene to ntango koyamba bato moto akoloba no liloba kozala soki moke me moto akota na ndako namonaka bafoto afongimbango otuna osusu tala kosoba ya moyindo tala kosa koyeba ya moyindo akomi kotuna osusu nini yo yebiki mbangu te debunu ti liloba ya nzambe tobetela maboko ya bienko tala bosani bandela bongo bandeko na ngai oyo tozomona lelo eza nde biso moko eza bamindele te mayangi mpo esi bango moko kaka si bafongola biso miso bango moko kaka basali mpe keno tozwa mayele babike zo bazwaka mayele epai ya moto maye lelo obeti ngai lobi obeti ngai lobi kuna obeti ngai nazo batina likambo te na oluka naye batina likambo oyo obetelaka mokolo ya okompane tina likambo oyo obetelaka ngai na kotelemela yo libulu ti ndo omonaka place ezalaki no ye wana abetelaka kaka leki lusu moke moke abeti leki mokokusu leki akozonza likofi lelo ye abeti leki lobi ye abeti leki lobi kuna abeti leki joana di ayokimela yambira abia nzoka nde
Si vous souhaitez faire la zone ici, comment on n'appelle pas? Allez, vous pouvez vous et où Mikalo Domeka. Si vous parlez de papier, c'est bien maïle. Hein? Tu t'as mon abonnement, tu t'as ma Bible, tu lis ma caméra, tu n'as pas maïle. Si vous maïle, tu suis et tu n'as pas une ngaï. Mon yino yomo c'est délivré. Mayange. Délivrance le ko ute pa munde soki moke. E ko ute na l'opposition soki moke. E ko ute na l'opposition soki moke. E ko ute pa na yomo comme yi. O ko délivrer mon colonie. Au moins ce qu'on place makambo ezaleli ya. Est-ce que quand on nous vient à baser au moment la souka vient mater au bout de l'an c'est moi des français bayangi Azali délivrance na biso et c'est qu'à prendre biso moko batumabe biso moko batioli biso moko babo masani biso moko batongani biso moko bayinani. Yango mo est-ce que makambo eko kamala mo zeli soki moke yo kasi ndekolo azala na poto ba reflake na nzela na kana nzela moninga na moyi azomona ke mutato progresser koleka ngai akabi mutu mo asa kuna mikane so tali ko ekoka malamu ba reflake de biso mo ne so tozo charge ya koboma sana. On a mis poto kwa kolong sabila ka tata mo soki moke fomo kimbanga bi azaka na posa na biso alobi boyebi mayele ya mokili tokozonga pa na ye na paso ya mona kinde mayele na bi poto kotuna siko bakangi fomo kimbanga pona nini akoteki boloko pona nini asaki 30 boloko pona nini meba na kopesa biso boyebi Dibunuti Yomo yino botame paya Meleki na sedeki soki moke Obotama epa izana mine izana ni soki moke Obotama epa wa meki pele meki soki moke Obotama epa ya koko nzala mpanu na kiteleki nabo kenge lufu Bangone basali baracine ya biso bayi moyindo zali bandeli na pona koyeba ke moyindo zali bandeli na ye okomona ke biso bato liboso tozaka ba grande puissance ya mokili da poto yo ko wa Amérique o soki Allemagne soki nini ebandana na Afrique poto yeba ke tozana bandeli tozabana ya yambo oto bandeki bi makambo ngo liboso mayange parce que on est au na biso les années ezalaka tokolisa boyebi na biso toto ba mesure ya kobima na bo tozona nango bien bana ezali ba sana bo na pa na biso banyuko maki bayebaki ndenge ko sans sortirité mais tant bafandi ki tata mokele kotelesa moko kati na bango Moïse bazongaki na boyebi balukaki ndenge nini ya kobima na mabele ya Egypte chamba bimi baye kozwa sikoyo kobongisa ndenge tokotambola nini tozomona ndenge bazali belikambo ya kobima na bowumbu eza so ya bamindele te biso moko bilanga eza monene ya malala ezokuwa ezopola me tozoyeba valer ya lilala te me mondele ntango ayebi valer ya lilala azwika biso abe apardon bukelanga biloko oyo nazokende kosalela ngo momisango nalesa ngo banyama nzoka nakiaka esalela ngo biloko baye kotekela ngai na c'est pour ça que je vais vous parler. Tout ça, il y a dans ma langue, ils ont fait. Ils ont pour là. Tout ça, il y a là, ils ont fait. Ils ont fait. Est-ce que biso moko bayini tozonga na boyebi oyo ya bakoko na bi poto longwa na boumbu tozo c'est la nani ako longwa na boumbu Amérique otomona kaka Amérique le banane mayangi c'est un problème mo boy français le banane français le banane
tout ça, on a pas maintenir la difficulté français. Il y a pas français. Est-ce que chinois ou français n'a pas donc dans la maison, je suis français, je suis deux gars, là, connaît ça. Yo, là, comment? Là, il y a du français, c'est que ok. Il y a des langue nationale, pour les PC qui a commandé ça. Azali. Yo, pendant français, ni nous sommes. Où ça, la famille? Qui français nous mais pas bon ça va nous bien mais yo mais c'est les français ça autant il peut classe mais bon outil balayage moyindo comment nous tourner fils on a commis au par 3 millions qui ça est foutiao ya nani bien maboko ekubi réparateur mais on a pas sur le bio que biso ba yindo tozana richesse yebe mais richesse ya mukaka ba minene bazo ko so yon pika bazo tekela biso lisusu makam tana minene na biso mabele na biso muri Congo eza mabele moko eza privé de bakanga wana condamnation pas mindele pas ya roi ebiso ya roi na Léopold état ya Congo ya privé ya yé yabo mona ke Congo babotika biso kimia te wani bazomona ko eza kati na biso mayangi so na kimia te bango babotika biso te poto récit mutu moyindo nyonso pa sosola kibonzambe na ye libundu ti surtout soso kibonzambe na biso te babotika biso kimia te ko bayebi ke ya motuya ya Afrique eza na Congo babi Afrique est en forme il y a revolver mais il bête les nango ils en Congo ce Congo il dans Afrique mon mesure qui mais ce qu'on y quoi congolais ngo on peut pas Afrique qui m'a dernier na tellement milé limo ya kuti to comme ko yinana tama ngoma ne comme ko panzana sango ya malamu wesiki kotesa na bato eza lisusu te mais sango ezaka tika nzambe apambola bi tika bokende bapo bazali mabala bazwa maba paser atei bien babala lumbasila azozwa biso boye mais vérité ayebi yango aboyi koyebisa bi so tokopesa kimia na Kongo ndenge yango likambo po toyebaka tozali na pouvoir ya mabele na biso pouvoir mabele nzekwatuleloko aoyetanga na États-Unis aoza moto ya mayele ya moli ozolanda mayele moto abotamaka mo fo toyebaka ngo basi mo eza na keluka wa na mbango ya mamanda na bayeba kinoki illettré ya monene na mboka ayebi kotanga te kokoma te mokolo nguya tate kitelaki ye atelemaki akomaki ngunza akomaki koteya bato azotanga makambo bato bazokama bato bazoyeba te ezokuta wapi yenge mosulu mayele ya molimo yango netambusaka ya bibi ama ntemi na leki ne français te français na France awa langue nationale aritimini bauti kinapova kinko yenge mosulu yenge vantoto zola nango bien
bongo tokomi na biso na suka mateya tokata te mateya esili yenge muzulu mateya esili aridimini bakutuya mateya esili na mais oyo ya motuna tokosimba ndenge yo yawa lelo nayebike bandeko bayesika mpe bazawa mais ndenge oye wana oye mpona maladi osala mote oye mpona pasi osala mote mais oye mpo ososola nzela na soki osali buzoba ya kozonga lisusu bisiki ozalaki na kobunga okomi na condamnation ya bomoi yo mobili ozolanda délivrance ya Congo eza pa ya yona biso tokodelivre ko soki tosaleli yango te pasi na pasi bongo to tokosala mpe délivrance wana tozala bato na bolingo soki toza koza bolingo mpe te bien place ovandre ozaka moto moko ya kobundaka bana oza soki ozala bana nobimbani kaka ye bazosala nini boyo bozosala nini yenga muzulu toza bato na bolingo bato na bo nde tokoyeba kosimba makambo oyo soki oza bato ya bolingo te place ovandre baeye bazomumela erekokiti erekokiti na bino erekoki tata mtu webisala ereko yenge muzulu nalabi mabe sokoza mutu na bolingo te olobakeno ye mpenza eleki alekisaka baere biso tolembi mbikudule koya na si so totuni bato oyo basekusaka pa ya yesu nafunguki mbangu baza na bomoi te bakufa yenge muzulu mais sikoyo na kokufa na bango nini ofo bamema oyo tozoyoka ya babi liloba ya nzambe bomoi ya se yango nde ya motuya mbikudulu eyaka na nsima prophétie eyaka na nsima mais tata aprofetisa odela bandoto lobi na mutu natuna ye bandeko na bina musika natuni nano natuna so bino kozwa bandoto eza malamu to eza mabe eza malamu mayangi kozwa bandoto eza malamu to eza mabe yasolo eza malamu nazotuna so motuna moko olala ezolota ndoto soit oza mfuamo na butu mais na ntongo olamukaka boye oza no momola eza nzoto ya vie to eza malamu yenge vantoto eza malamu to eza mabe ya malamu sapa so tokokende wana ya liboso ya mibale tolanana olali na butu oza mobali ozolotabeleke no sheri moko donki ozosala makambo nyonso esengeli mayange namona mobali oza mpe mwasi ozolota mpe mobali moko oza makambo nyonso esengeli ya mwasi na mobali oloto eza malamu to eza mabe kaka papa ezaka malamu na mokuseka ndoto ya femme de nuit to soki mari de nuit toni balobaka wana eza malamu toza mabe ezaka malamu papa to bana koto bamoti eza malamu toza mabe mabe bango sikoyo kolota ndoto ke okomi patron me na ntongo eza no mobola na katikati awa eza malamu to mabe eza malamu ibisanga na soso nika oyoka sikoyo oyoka ngai tozoki na français baloba na biso babi na biso Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre.
alobelo na ndenge boye pe na ndenge songolo papa eza malamu et bien, nous sommes alliés à la délivrance. Tata va délivrer, pour nous sommes clarté. Délivrance, c'est ce que c'est. Mais tata va la question de notre. Notre est malamu. Nandenge ni oso yeli yo. Est malamu. Malamu. Tata va le vélo du Kambuta, on se les apprend en yo. Tant que se koya po, on se le casse. Nayango. Mais ce que yo ça la mari de nous deux femmes de nous. Au monde à Kambuta. Tata n'a que ça va aussi. Oh, vous ne m'avez pas vous ne m'avez pas qui savait où la mec est appelée. Alors, c'est ma casse au bout d'un aïe. Piano est un mot. Mon escorteur, on doit dire au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, tata, il y a la qui savait pour son maillet. On dit qu'un autre papier, un autre c'est nous waka. Tata le bela mutu na autre pour mutu. Aye ba nene ko bundana di kambo za katina. Mais ya mundi di différence. Asa moto ko yoka. Ayoka. Komba. Ataela. Mayangi. Malamu Mayangi solo ni basili kotanga la biso na mateya na mokanda Kimbangu chapitre 1 23 verset 1 si bongo na 9 Mayangi bongo mama likambo atalisi ete mokalani evangi nyankaka po donc etalisi ete kozala na banzambe mosusu te comme moyindo yo soit délivrance esengeli ozongelaki bokoko na yo esengeli oyebaki bonzambe na yo ndenge moteyi atalisi clair adeti linyongo mpa longoli mosisa bongo mpo moyindo yo soit délivrance esengeli kaka olanda oyo batalisi na yo esika po ete délivrance ya yo moyindo eza kaka kati na ngai na yo Mayangi enge mosulu enge matoto soki ya solo tososoli mateya oyo tolandi yango malamu ya solo ndenge tozoloba ete kongo na biso ekobonga kongo na biso eza na richesse soki toyebi ya solo nde tokomona bolamu wana to richesse oyo ya kongo na biso Mayangi po ete moyindo eza délivrance afrique eza délivrance esengeli ngane moto kwa zangi komieba tata akomona na te makomona no nzela moto ndenge nini ocholi no moto ye ateli sumu elakisi moto aza elulia tata pe tata kosalo nzela moto bongisa nanu oyo ayo motema délivrance moto aza koluka bozwi na mokili maluki te popete moto aza liwa mabangi te masumu abosani lisumu nde shofer aliwa okata bongo ya moto jalouse l'olendo vanginde tout puissant moto délivrance yambo ezanano au changer comportement tatolobaki yambo tosala nyonso totosami beko na yo ondelo tatovanda etongi na bosoto yango tozoluka na noto koma bapeti liboso na yo bukwa kombo epeluko pesa biso tolembi te kotanga mabanga lusanso tielolo Kimbangu bote tozwa kimia tate naleli kimia ezongo motema nanga délivrance
panda dansa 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 Tatalobaki ilfoto zaladi mesembo peto liboso na yo awa ose bato contradiction mabeto mine bolamu yango tokoki mambango tokoma liboso na yo tata ndenge kaka bakolobaka ndenge pomisuko puta kotekeza bolingo tezoteza bavitrete kutomonana bitema tate naleli kimia yezoma motema nanga delibwasa pendele melensedente tatalobaki soki tokomi bapetwani liboso na yo awa ose mokili toza tokosanga eloko te soki tokanisi yo okokise yo mokokola milimo tokola mpe kondima na ngai ye onija milimo tate isifikimia yezomotima nanga delibwasa lobaki Lobaki tatola Tatalobaki jamais tokozala mikila kasi toza mitu tala moto yo telemisi moto atakoluka kweya nazalaki minita kuya ya pamba na te ya constatation seconde mpona zwa elonga sekanga monoko miso mpe matoi nalokaka mabete naloka mabete namona mabete yo mibeko tato lobaki tatola lobaki tatola ngana yebi malamu biloko biso bikela mabe na yo enseigné malamu mpe fuku ye mwini yekela mabe na yo emonanaka nezangi komonane yekela mabe na yo akundila kuseka akomema biga makipepe tate mokano na yo efokisa matata yenga lobaki tatola Mode passer d'ate paya mode takobatela bolingo ni be kokoto saba principe kokoto la beto